Le lundi le 6 avril 2010 nde tokolanda ndenge ba cérémonie nyonso ekolekela awa na nkamba Nouvelle Jérusalem. Chapitre 50, verset 14, 15, 22 et jusqu'à 23. Ajax, Flinky. Amen.
Il ne l'a pas conclu avec nos pères seulement, mais avec nous tous qui sommes encore vivants ici aujourd'hui. Ni ton père, ni ton âme, ni aucun autre ne te verse, ni l'étranger qui réside chez toi. Ton serviteur, que je t'en ai fait sortir grâce à ma force irrésistible d'observer le repos du sabbat. Respecte ton... Tu ne commettras pas de meurtre, tu ne prononceras pas de faux témoignages, ni sa maison, ni son champ. Bye.
et tokobenga papa Dias Tongo na papa révérend Yolo Soki. Papa 2010. Midi papa le 6 avril 1921. Papa réalité au Mbasi, Mdaka Ipabe, le plus sur Yannibe. Papa c'est comme il va me dire que Yannibe on a des. Lui, ça va pas, il va pas m'assumer. On dit pas qu'on nous dit rien, car fille de l'événement. On va s'appeler sur le taille. Et que le passe pour la Nakamba. Papa, on continue Dieu. Papa, tu sais pas naïf. Yoga, Olena, Nanga. Yoga, Olena, Nanga. Olo, Nafuka, Melio, Yoga. Olena, Nanga. Santo nome de um só, Papa se mutimbang Tangani, Papa se mutimbang Tangani, Papa se mutimbang Tangani. Nós, os três, fomos escolhidos nesse recinto. Não somos dignos, porque somos pecadores. Papa, perdoa nossos pecados, perdoa os pecados do mundo inteiro. Olha o sofrimento que está nos três. Penso que devemos ter olhar para que olhem. Pedimos a bênção que vem aqui. 4 mil anos, 4 nós outras raças, Senhor, hoje. Mama muito, uagua, usua, guamitaku, kasi kabutula jamu. Thank you.
lolo ifuata loikudase uturubola tokitabato tolena kukichileke kukeleka boko ndani na dada kumise kulaja bona kulaja ulimuwolo. Amen.
bakoli esika bana bazali mpona kokumbisa mokolo moye moko moko kaka na biso toti maboko kaka na mabele na biso tobimisi maloba verset 14, 15, pour sauter de Kina 22 et de Kina 23. On connaît les valeurs de Joachim Deutéronome, chapitre 5, 1 à 21. Matin, il a vu ça, ma besoin de nos caméras, matin. Évangile selon Saint Matthieu, chapitre 12, donc on soit la verset 30 et la 32. Ce qui nous dit, nous avons celui qui n'est pas avec moi est contre moi. Et celui qui ne mène pas à l'assemblée disperse. C'est pourquoi je vous le déclare. Les êtres humains pourront être pardonnés pour tout péché et pour toute insulte qu'ils font à Dieu. Mais celui qui fait insulte au Saint-Esprit ne recevra pas de pardon. Celui qui dit une parole contre le Fils de l'homme sera pardonné. Mais celui qui parle contre le Saint-Esprit ne sera pas pardonné ni dans le monde présent, ni dans le monde à venir. Amen. La tangai, na mulu munene, na esikuri utingai, ya mwana zana kusema kwa ngepesuka na kwa tata na kwa msanto. Amen. Na kwa tata na kwa msanto totani na mikanda misato. Meto kwa peleka moko. Oye zeto beni la reconnaissance. Koyima tambe. Yeah. Il y a un moment où il y a un kati ya somo. Kuna
tozwi indépendance indépendance wana epandani mokili mobimba ye azali à travers papa tiangenda kukima papa isokile mokili okanisha papa tiangenda na kenge donc azali processus ye azali azongaki aye kosurveille yango te akei lelo oyo tokomi na 2010 oyo ye alobaki azongaki azali kosurveille yango wana tolobi te tokozalaka na mokuse banda tozwi na 1960 le 3 avril oyo akomaki te lelo na mokolo ya le 6 avril oyo alobaki likambo na ye ezali kokokisa 50 ans et 60 et 2010 50 ans bilan na biso ezali ndenge nini ndenge papa alobaki mwindo kozala mondele ezali mpona loposo te ezali na ndenge ya esaleli mondele arespektaka makambo ya alobaka mondele oyo atango yango ya siko te oyo atango wana arespektaka makambo ya asalaka oyo akangi me oyo biso tokangaka eske tosalelaka yango retard elongi wapi pasi ezali wapi eloko nini tokosala biso pasi ote ye asala soki azonga alini asala niveau de part mais totelemi esika nini ya wana balobi na biso koyi tokoyoka yango na nzembo ya dirigant mpe tokosilisa na biso po tozokoya ntango tosengi dirigant nzembo oyo tosengaki kina